Samba saka kamoke. Samba ya tombola estere o monetike. Samba ya bali charite o masi ya lisuma. Samba ya tombola davide o moboko libampate bongo ya ya. Samba ya tombola moizi moto ya likukuma. Samba ya benga petelo e molobi ambisi. Soki bango barenya, pourquoi pas biso? Soki bango badondoye, pourquoi pas biso? Soki bango barenya, pourquoi pas biso? Soki bango basomaye, pourquoi pas biso? Alléluia!